Voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo. Salut et bienvenue dans votre émission Culte Tribunal. Oyo lelo toye lisusu na bandako na bino, une émission oyo eza préférée ya bandeko ebele. Là, je profite pour saluer bandeko nyonso oyo bapesa attention na bango na émission oyo. Et sur ce plateau, je serai pas seul comme d'habitude. Toza na notre un Sud-Africain nini, perdu au Congo. Yo oza perdu te, yo mpena donc qui se sent à l'aise na Congo. À Kinshasa. Ouais. Boni? Bien, Joves, bonjour na internaute nyonso, bonjour à Mbuta Likasu. Puis, mais c'est bato tous botala biso tribunal comme d'habitude. Bato bazozela yango en fait toza. Toye lelo, Mbuta Likasu, bonjour et bienvenue dans votre émission Tribunal. Oui, merci. Bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso na minute partout dans le monde entier. Biso toza sans frontières. Donc ba abonné nyonso ya La Voix du Peuple, ba abonné nyonso ya Mbuta Likasu officiel, ba abonné nyonso ya Aidor Media TV et surtout na boss Tanguy Brice Lolendo qui est le seul Congolais ami de Bill Gates, Motema Ma Fefe Fanzu na groupe LTB na ye mobimba. En tout cas, merci mpona kolanda biso. Nakobosana te napesa susu moto azolanda biso mpe na minute oyo na bureau na ye, ya Gilles Maswa, grand prêtre, napesi ye bambote, les nouveaux mariés, et puis mon général John Chibangu, et sans oublier ya Claude Tembe, ya Claude Tembe depuis la Louvière na Belgique. Merci vraiment. Mbuta Likasu, commençons notre émission avec clash ya Gims vers Booba. Namoni passeport diplomatique et donc congolais pene bani kosala sikoyo. Yo kutu oloba passeport diplomatique, nga naloba yolo ekomi kosala. Gims abwana yolo te. Oyebi kasengi mena Booba komba. Bon. Il faut bakutana babagare. Bon. Mais nga nayebi ke Gims amokuwa moko kolanda bapaka Booba te. Gims mokuwa moko est ce que bike vejarana nano vejarana oyika na obeta bato na kala fort, azala para commando, asali oyo babengaka adéserté, après akoti monde na musique ti Kester azala na viva, baozala trop ke bapesa chambre kaka na Janana ke Janana abana jouer mpe rôle ya garde corps ya Kester, aobatela pire petit de Jean mpo ye Jean Kester mpe Jean ve Janana komoni ezala Jean. Yango bemo Janana. Janana bayakuza te siko ve Janana, siko bakila wana apesa ngo bagims. Même Daju mpe azalaka fendeya te, azalaka kuba mpe. Donc nakolobaka bayolo elati Gims, eza faute na biso te, abatamaki trop. Faci mpe nafongoli nzungu boye ta bibako oza mwana yolo, zwa passeport. Gims alakisi ezaleli. En tout cas. Mais toko encourage bamakambo wana te, wana eza babiloko moko ezaka baleza côté. Très bien. Mais mpo na nga, eloko toko encourage Gims acontinue koreprésente mboka na biso valablement, parce que azoreprésente France au même moment mpe azoreprésente mboka na ye, parce que Gims awuta awa. Daju kutu na botama kuna, tokoloba azos'accaparer na kicongolais, kikinoiserie, mais Gims mpena awuta yolo, akenda na mikili âge ya 2 ans, ve na biso nef moto amema ye na makolo. Donc Gims azosala makambo ya bien e asali bata ebele, atalaka nde Booba clashaka, alobela mobile mabe, alobela ye moko. Booba ndimaka nde mutu te, ata outi wapi, soki eloko no esalami ye fa ya na contre attaque. Siko Gims amoni ke eleki, atondi yango trop, adéclenche kaka, totala kaka kote ekomela. En tout cas, Aïda Bokwala, nazongi epa na yo. Totaki kopasser na deux événements ya minene na oyo etali Wenge Musica 4x4 tout terrain, Wenge Reni. Tomoni, tomonaki ya stade de 30 juin ndenge nini elekaki, bacritique nini bazwaki, tokozongela yango su te. Mais tokobeta lelo lisolo ya le 9 juillet. Ezalaki une façon mpona bango ya baplace oyo mwa mbebe ezalaki ya le 30, babongisa côté musique, côté spectacle. Tu peux aujourd'hui dire que ils ont réussi leur coup, c'est-à-dire ba se rattraper dans concert ya les 9. Moi, je dirais seulement félicitations, parce que babaka moto ayokaka nde abongisaka. Alors tosalaki bacritique ebele na plusieurs émissions par rapport à ce qui s'est passé. Tobaki bato baki na besoin bamona Wenge d'ensemble, bapesa bango le meilleur de ezala concert nostalgique. Et tomonaki jour wana bapesaki biso à 100%, toki nango besoin te, wafu tozala clair. Mais au moins bato bamonaki Wenge esangani na projet le 30 juin. Bato balelaki, nasepelaki na sortie médiatique ya vie na ngai ya bise na biso Blaise Bula. Asalaki fois même bapardon na émission, ayi olimbisa biso mpona mabanga elekaki ebele. Biso moko tocomprendre eke ezalaki baerreur, mbala oyo ya nsima tokobongisa. Alors j'ai aimé parce que ntango areconnaître ke ezalaki na bakwak mo bafight na concert wana e baaméliorer, batali kaka esika oyo erreur ezalaki, esika oyo Congolais acomplainaki, esika oyo mistake ezalaki, baarrange yango na événement ya VIP. Surtout oyo nasepeli na concert ya le 9, bapesi biso ba oyo Congolais ayaki nango besoin, harmonie na kati ya podium. Wera atumola JB na anglais: "Hey, yo my friend, hey, you yo G Japon," boye boye boye. Osentima ke bato bayaki oyo bafuta $300 na bango wana, bavivre spectacle ya Wenge et ce que les gens avaient besoin. Nga félicité bango déjà, elakisi c'est comme ça oyo tona besoin. Bato basali bino critique et ça vous a poussé ya koarranger, ya kocorriger esika baerreur ezalaki. Tomoni bayembi kaka banzembo ya Wenge eya te ezalaki liboso ke totikela bango boye boye boye, ozwi mwa une heure de temps spectacle ya Wera na ya JB. Tomonaki yango te, bapesa vraiment le meilleur de et nga napesi bango félicitation encore une fois. Boye nde oyo toyaki nango besoin. Le Congolais afuti $300 na ye, aye wana, apaye champagne na ya cher, ayoki Wenge 4x4, avivre nostalgie. Et dans tout ça, moi je dirais seulement félicitations ya baene na biso ya Wenge. L'amour, c'est ça ce qu'on appelle l'amitié. JB na Wera baoseka na Adolphe boye boye boye. Donc en tout cas, sur 10, je peux leur donner 9 sur 10 par rapport à l'événement na bango ya concert ya le 9. Mbuta Likasu, yo nangi na yo na angle ka ya événement wana, mais nangi na yo na angle ya réveil ya kolamusa. Biso nyonso toyebi lelo baconcert ndenge ebetamaka na Kini, concert na Kini awa, surtout na baplace oyo bagrand hôtel, baplace oyo yaka mwa VIP wana. Toyebi ndenge nini ekóma kokende lelo, ke eza peut-être mise mosusu aboyi na ye komeka kooser, parce que toyebi ke koya na baconcert lelo ekóma mwa mpasi. Mais kotala réalisation bawera na baJB basali événement eza le 9 samedi, mais déjà jeudi babillet esili. Donc eza na bato mosusu bayaki wana aa na mbongo na ebele, mais moyen kote eza te parce que place eza te. Après événement oyo, mpo na yo eloko nini okoloba par rapport ya bango na Wenge d'ensemble et puis chacun de en particulier? Tokoloba mpe eza wana mpona bango, mais mpona ngamba bato mosusu oyo balobaka ke bakoli, bango basi bakoli, mais kotala réalisation oyo basali lelo, performance oyo bapesi biso lelo na puissance oyo badémontre lelo, qu'est-ce que tu peux dire de ça? Bon, avant na banda, permettre nga na souhaiter un joyeux anniversaire na Mopao Mokonzi Olomide. Tobongana tosalanga mpena moment moko boye, mais yo olingaki nzela na tala yo osala na yo. Voilà. Mais nga ndenge nazwi maloba boye, na profite, permettre nga na souhaiter un joyeux anniversaire na grand prêtre Agbada Quadra Koraman, mon vieux Kofi Olomide. Bon anniversaire, bon anniversaire à qui fête aujourd'hui le 13 juillet ses 66 ans d'âge. Mais wana ezalaka na ndenge ya écriture, mais na ndenge mpena ya bomoto boye, vie azalaka na ba 31 ans. Donc en tout cas, Quadra Koraman, vie na biso Kofi Olomide, artiste ya bapeti na ye, donc vie ya bapeti na ye. En tout cas, joyeux anniversaire. En tout cas. Ngai eloko nakoloba na concert oyo ya Wenge ya Pullman, constat ya liboso nasalaki, performance ya Roberto Nkokota. En tout cas, mwa ba inquiétude ezalaki moke moke, komona ke bawera baza actif, baJB baza baactif, Blaise Bula azalaka mpe actif, parce que apart kovandavanda ndenge avanda na Poto, abetaka quand même. Adolphe Tata mpe actif, bakaluji baebele ya batutu baburkina babetaka na bastudio. En tout cas, na bana obangela Roberto Nkokota eye kosala pour 25 ans abeta lisusu miziki te. Donc avanda mpena na palais, akoma kosala kayu na ye, alukaka lar na ye, donc abwaka susu te. De mpo na nga, namonaki challenge oyo eza plus ya Robert Nkokota nanu, parce que eza eloko moko akanaki yango te, parce que motu moko akokanda kosangana lisusu ya Wenge te na biso na Robert Nkokota. Bu Amadou Diaby asangisi bango yango oyo. Donc mpo na nga, moto azalaki nanu na, nakoloba, martyr ya eloko wana ezali na Robert Nkokota. Yango wana attention na nga ezalaki kaka chez même na stade. Alupaki vraiment, parce que aye atravaille kaka ba un mois, parce que bandika mosusu batravallaki 2 mois, mais ye azongaka su Poto mpona baproblème administratif. Après aye kozonga, donc atravaille kaka un mois. Et puis kotravaille ko ekoloba te atravaillaki tout le temps, ils avaient 2 jours ya kotravailler la semaine ou trois peut-être. Bravo à lui, parce que na stade balacune ezalaki ebele, mais ntango babeti na Pullman, abwaki bande bandeli ti suka, malgré bamwa kocracher, malgré mwa badéfense moko na JB banoko ye moko. Voilà, mais na concert ya liboso basekonda ye trop, mais na concert ya Pullman abwaki mpena bande bandeli ti suka. Surtout azali na cri moso akaki nalia yo, donc wana motivation ekoti en tout cas. Et puis so otali mpena répertoire, banzembo mingi oyo ezobetama na baconcert ya Wenge banda babandi ntina Pullman eza presque banzembo Roberto kaka moto abwaka. Bon, yabwaki mingi. O Kaluji abwaka, babetiango trop mpenza mpenza te, parce que Kaluji abwaki na Pentagone, na Fait de l'amour. Donc voilà, yango wana première note nanga ekenda na Roberto Ekokota. Deuxième note na ngai oyo namekaki koconstater mwa moke, mabanga ediminuer te, au contraire ebakisami. Naye kocomprendre ke te, moto na motu aza na ndenge na ye abimela na vie. Wenge ti babanda ti bazokabwana na décembre 1997, baconcert na bango tout ebanda ozalaka na mabanga. De tokotelemela bango te, parce que eza eloko na bango nde baye koreproduire après quelques années. Donc nandimi te ke Wenge na format ndenge bakabwanaka wana bakoya kobetela biso concert bazala bababa babwaka te. Toyebi ke Wenge bafonctionnaka bongo, tol dédicace soigne bato baza wana mpo baya so na concert mosusu. Idéologie wana, président Mokulu ya continent yango mbona te mpe balobaka ça commence baconcert de tout. Aloba ezala ntango aloba ça commence à viendre peu à peu et ça finira par les matolo. Eza ndenge na bango. Soki osepelaka nango te, kende musique ya Jean Goubal, kende ya Gibbs, kende ya Dadju. Mais biso lokola tosepelaka na Wenge, babanga wana edérange biso na rien, au contraire wana mpena toa de même. Donc na sani moko na bato tu balingaka Wenge bakotémoigner ngo nde naoloba boye na plateau. Eza bango baa na Poto, eza bango baza partout. Tosepela même na mabanga ya bato na kati ya badisque ya Wenge, ekomela biso lokwa bavocal. Exemple, na nzemba Schengen, ntango ebetaka pepepepepe Saddam Hussein, tokoba koyemba yango ntina baboîte, bababaka ya bakine bouge tu, toyebi yango ti ntina suka yango. Nomoni ntango babeta concert, bato baosurveille na bakombo bayemba kala. Donc ezali nango eloko moko ya gaffe te, mais bandeli nde bato bakomprena yango mwa mabe. Bato bakanisaki nde baoloba bapesa exemple ya Kassav, ke Wenge baya kobeta musique nde Kassav ebetaka te. Wenge baya koreproduire babulolo, badaniko, bakoko, badimba, banini na babanga nango kaka ndenge ezalaka, babakisi bato ya sika. De côté wana nakotia bango note ya mabe te, eza ndenge na bango, eza habitude. Eloko moko nasali sous constat, tenue vestimentaire depuis premier concert à stade ntina concert à Pullman elengi trop. Pentagone elatamaki te na stade, babibi nango mpona honneur ya baFARDC na kohonorer bamama veuve ya basoda, tout ça. Babibi nango na Pentagone, balati bila batenue yango elengi, décor. Après bachange, balati bilamba na bango bayamba moto banini po mutu na mutu nde baza. Et puis Wenge, un des points majeur ekabola bango, oyo ebakisaka dose ya jalousie to ya haine, ezalaki elamba, parce que bapériode JB basalaka Fait de l'amour, apronaka pour bana mindele ezala no simple mais chic, mais bawera na badolphe batikalaka na Japon. Eloko wana esalaka mpe contradiction. Sikoyo baye kocontredire bato batelemeli eloko wana na JB akoma papa yoyo na bawera bakontinue na idéologie na bango. Kutu JB akoma plus japonais que bango. Donc eloko wana so esali bien. Côté ya ba défaut na oloba yango te parce que mutu tout aza na défaut. Nga likasu na na défaut, Aidor aza na défaut, ata aza bogar mais soki tofuye ya défaut ekozanga te. Donc mutu tout azala na défaut. Et pourquoi pas concert lokola ya Wenge défaut ezanga, donc eza kaka. En tout cas, merci beaucoup, voilà. Moutalikassou, Tobetil Bango Mais dans l'avenir, parce que j'ai appris, il paraîtrait que même président Sassou Nguesso a invité Bango, j'ai appris que Bango qui est na Brazza kuna, ba garder ka structure wana to ba sa pas peine ba tout ba moni que ba go ba tsape sous elengi na. Soki ba sali appel j'ai appris que parce que j'avais appris que on irait bila rabora na wa grand hôtel. Kasi yango nayebi yo. Eza bongo après na surtout na moni bila ngo. Yango nayebi yo te. Robert Nkokota biso tout tozelaki parce que Wenge 4x4 BCBG tout terrain sans Robert Nkokota eza sous Wenge te. Ngai eloko naomonaka mabe oyo namoni babona bino aloba badefo te, mais constat amer oyo nasali ezaka nde bazwi garçon wana oyo bakoti na tak ayeba na Wenge te, aleka na Wenge te, azala jamais na clan ya Wenge, epuis azobina ne mpe danger te koleka badolphe, koleka bawera, koleka bajibe, asala kutu bagafe ebele na bachorégraphie. Mpo na nga kutu fai batya Bulala parce que Bulala aza actif. Et puis abinaka. Les derniers danseurs elengi so abina. Les derniers danseurs kanda so bino bazoseka. Les derniers danseurs oyo asekisaka dans le vide. Ouais, les derniers danseurs oyo Wenge beba na poto, oyo Wenge beba na poto ntango bakesala fait de l'amour, eza Bulala. Bulala yango mpe aza kaka apa papa chéri na place ya kotya garçon wana, fai batya Bulala. Eza nango kaka mwa constat, eza te ke yo tojuge te. Baconcert eza nanu, baévénement eza nanu na compte. Ndenge olobi wana, moi je souhaite pas ke babakisa butu. So babakisi butu, projet bebi. En tout cas, so babakisi butu, projet kufi. Roberto déjà, so otali bien performance ekoti nango, batika ye. Nayebi ke troisième concert aolakisa su puissance en danger. Po bacri na ye liboso na stade biso ezalaki baorgame ebele ebo boye, cri ezalaka wana, babwaki te, musique ebandi yango bo dans le vide, après okota. Mais na oyo pene ezalaki respecté, osenti pene aokota tout et puis aoganga ndenge aganga nde toyebeli Roberto Ekokota. Voilà. De mpo na nga vraiment, bon, ka garçon wana kaka so bako revoir hein, parce que so alobi na danger koleka Wera, mpo ngai mpo na nga balance natiaka Wera na danse. Alain Mpela ntango ayaka akopiaka Wera, akopia Alain Mpela. Frère Chair de Poule ayaka sika, bakopia Wera, abibi parmi babon danser ya Wenge. Papa Chéri aza de binel na ye oyo epesa bagroupe babouro bato ebelebele obino oloba Papa Chéri aza na goût na ye. Mais compétition ya danse na Wenge ezalaka Wera, mais soki garçon wana ndenge ana égale ne Wera te, apusani kutu na cheville ya Wera te, fallait pas batya ye. Aïdor Bokwala, voilà. Je voulais un peu signaler un aspect. J'ai appris qu'il y a des journalistes, des chroniqueurs, bah, youtubeurs, oyo, bah, baza un peu ciblés na bandeko ebele, disant que voilà, vous avez critiqué Wenge, vous avez critiqué tel musicien ya Wenge. En tout cas, on va vous lapider, barobeta bino. Et là, on m'a appris que yo pe ozalaki on dirait menacé, balandi yo na bamoto, biloko moko bongo. C'est quoi en fait l'histoire? En fait, Congolais aza na façon na ye amonela makambo. Mama Wenge oyo tolobango déjà na ebandeli awa, mpasi ebandaka kaka déjà ntango babengaka ba mosusu, babengaka ba mosusu te. Et déjà bandeko mpe ya Wenge ofo bakoka koaccepte lelo eza critique. Mbuta bino moko très important, okosala eloko na yo à 100%, mais baerreur ezangaka mpe kaka te. Mais apparemment na Mawenge oyo déjà biso to bato to bada positif, parce que na cas mosusu bato mosusu babenga biso bolie mbongo ya Wenge, bato mosusu bakocomprendre biso bete par rapport à les critiques tozosala, baolinga kotraite biso, on dirait toza contre makambo ya Wenge, on dirait nous sommes pas pour, on dirait todéstabiliser, voire même na baémission tomona bamusicien mosusu aotinda baza kosystème ma haine mpenza, bino oza bongo, fo abeta motu boye, balongola tole. Nga monaki live bamusicien mosusu na télévision azotanga bakombo mpenza, motu loka Aidor, motu loka motu boye, motu loka motu boye, fo abeta bino, balongola batolo ya palin na bino boye boye. Dans tout ça, to comprendre eloko moko nalobango na ebandeli awa, nabi événement kaka moko na mokili oyo esalama oyo erreur ekozala te, ekozala oyo Nzambe akoorganize, ezala l'élévation ya Jésus Christ, arrivé à Jésus Christ na élévation kozwa mokili, enlèvement, pardon, enlèvement. Yango nde ezala na erreur te, po événement Nzambe aorganize. Mais oyo moto ya mokili akoorganize ezala kaka na bakwaka. Alors faut tomona niveau ya koacceptaka mpe critique. Pour preuve, tant tolobaki makambo ya Stade de Martyr, e ngai namonaki bamusicien misusu oyo Wenge baaccepte yango, ils ont accepté que non, ezalaki na baerreur boye boye, on va arranger na concert VIP. E naolinga vraiment te makambo ndenge ezokendele, bamenance na moto oyo azofinga te, na moto azocritiquer positivement. Topesa bango mpe temps ya kos'exprimer. Toza na liberté d'expression et chacun libre de s'exprimer. Esika moni mabe ezali, esika moni gafe ezali, non baniveau ke ovandi boye, otelemi boye, moto aye wana, bino tokobeta bino, bino boye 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 boye, parce que bawera déjà basilisa eloko wana. Wera, bawera, bajibe bayebi makambo nde etambolaka. Bamona bacritique, bafingama kutu ya kosakana kutu te. Ntango basangani ensemble, so bato bakosala bacritique sur bango, ce ne pas dire que bato baza contre eloko na bango. Déjà ngai alobaki ya esengo ezali komona bato wana basangani après 25 ans. Joves, esengo déjà yango wana, komona bato wana basangani après 25 ans. Alors botika kokomisa yango ndenge so moto asali critique sur Wenge, nseka aza contre yango. Vraiment, elongo wana baboyaka nde yango wana, mais ça fait pas bien en fait. Voilà, ya samedi, omoni 300 $ ekamwisa bato te. Bato nde baokamwa, nga naokamwa. Mpe moke par rapport à Wenge. Te, nga kutu par rapport à Wenge te. Déjà boyeba ya événement. Boyebango déjà très bien ke na kati événement wana ya JB Mpiana, ya Werason, ça fait quelques années Werason na ndenge ya Maison Mère, na ndenge na ye moko, abeta concert ya 300 $ na Lubumbashi, na Bush Camp. Moïse Katumbi moto abetisa ye. Bato bafuta ba 300 $, esala mama na plein na Bush Camp. Biso oyo ozala, nga nazala présent. Motu mosusu lokola Papa Chéri, ti lelo boni kaka nde tokomi tokocompter quelques mois passé, abetaki concert ya 200 $ na terrain golf na Gombe. Donc bato lokola Papa Chéri, bato lokola Wera, eya na biloko babetabeta. Donc lokola fusion wana esalami, bango tu baza wana avec batabisi ya bandeko na bango tout, 300 $, c'est rien. Yango wana balobaka, moto abimisa proverbe: "L'argent ne fait pas le bonheur." On dirait alingaka nde tacalmer bampiakere. Voilà, merci beaucoup, Mbuta Likasu. Naza kaka na yo, zala kaka na micro, Mbuta Likasu. Tolandaki sortie médiatique ya Papa Chéri JB Mpiana epai ya ndeko na biso Novi Tabu le Sage, où il a SMP ya kolobela makambo kaka ndenge ezalaka, quelques propos na ye oyo atenaki sans citer le nom de quelqu'un. Les gens ont attribué ça na Fally, alors que ye na monoko na ye atikali kotanga nkombo ya Fally dans le mal te. Mais bato bakende yango, akende yango, bato ebele baattribue yango na Fally. Mais après, je pense le même jour ou 24 heures après, tomoni vidéo moko ebimi na internet où on voit Fally Ipupa en train de danser nzembo ya Wenge, et ezomonaka eza video asali sika te, donc asala yango kala. Donc pour ezalaki message moko boye ya 2010. Ya 2010. Donc pour montrer aussi aux gens que position ya Fally à l'égard ya Wenge, toyebi que déjà na badiscours ya Fally, toyebi ndenge nini Fally alakisa na mokili ke aza fan ya Wenge. D'ailleurs na bamasolo toyoka Fally ye moko nao na ndenge ya baquartier, fan na Papa Chéri ya depuis kala. Video wana ndenge ebimaki, personnellement mpo na yo, omoni te ke ezalaki aussi une façon ya Fally ayedaki mpe bato mpona kolakisa bango ke Papa Chéri alobi nde na nga te, parce que botala position na nga à l'égard ya bakulutu na nga? Tozwango na cadre wana. Bon. Biso bato balingaki bamema ngo na nga. Biso tu toza boye, même bandeko na biso baaveugle oyo bamonaka te bayebi yango lelo. Papa Chéri JB Mpiana na Fally baza bon terme te, tout le monde le sait. Wana yalika bakomasquer te, otoloba ngo na baproverbe awa, rien, baza bon terme te. Yango passage médiatique ya Papa Chéri, nga na sepeli nango. Pourquoi? D'abord, c'est le président de Wenge. Bien que format wana baotya baki mokonzi te, mais baobenga bango kaka baadministrateur. Pourquoi bazwaki mbongo koleka baninga? Parce que ezocompte mpe ezojoue. Donc Papa Chéri aza président ya Wenge. Na minute oyo, projet ya Wenge econnaître bajaloux ebele na bacritique ebele. Étant que président, il faut atelema, défendre cause ya eloko na ye. Wera défendre na batop Congo, na babiloko ebele ebele, bato bayoki. Mais président mpe fo aloba, aleka pa sango, aloba, baloba boye te, aloba normal mpo obenda bato bandule. Et c'est normal que ntango eloko na bango esimbi, étant que président, il faut akotombola voix, aloba oyo akoloba, fo abwaka babanga partout oyo ekozwa ye atie ai. Donc ye JB asali rôle naki président. Bato baattribue yango na Fally parce que baza bon terme te. Mais papa chéri ayebi bacible na ye na motema na ye, parce que tokobanda oloba banda sikoyo ti décembre, moto akokota na kati ya papa chéri, atanga motema na ye, ayeba soki abwakeli nani aza te. Donc quand on fait des analyses comme ça, faut ozala au milieu du village. Papa chéri nga nasepeli parce que défendre groupe na ye oyo ye aza président. Mais attitude ya Fally, parce que wana déjà bato basi balobeli lobeli. Nazoloba, nazoya. Mais est-ce que attitude wana oyo tomoni? Nazoloba. Fally Ipupa, banda cope na ye ya carrière solo ti lelo, discours na ye oyo azalaka nango tous les jours, azwa goût ya musique na bavieux ya Bandal, ya Wenge, et papa chéri ainspira ye. Lelo so alataka bamontre cher, so azalaka na goût akosomba mituka talu, c'est parce que papa chéri ainspira ye. Eza Blaise Bula te. Blaise Bula azaka vieux na ye, take vieux kaka ya petit na nga Dicap, petit na ngai El Mara. Mais vieux mpena oyo ainspira mpena Fally alata mpenaki Fally lelo aigle, abangisaka mpe azala na bato ebele baa bamodèle kalati boye, bato balandi, eza papa chéri. Werrason sikoyo ainspira Fally na danse. Donc ndenge baza wana, bakita bamata, leki na bango apale Fally. Ozomona Fally mpe na badiscours na ye toujours Wenge, bavieux na ye. La preuve, ntango stade ekomi mpena na dernier virage ya promo mpo baatteindre date, Fally akanga ye monoko na ye, asalaki activité médiatique moko te. Elakisaki mpenake natosi bavieux na nga, po moto apublia date ya liboso ya stade ya Fally depuis 2020 et puis arenouveler yango après bavieux baye kotya date. Trois fois rata, donc deux fois rata na oyo troisième fois. Donc ntango asentir ke bakomi na dernier virage, abendaka bi interview te, ata musicien nanga moko aleka su te, botikela bavieux na biso basala cope na bango kitoko. Esalami mpe ntina suka. C'est normal ke ndenge événement eleki, Fally longo aza na stade na ye le 29 octobre, c'est normal ke ye pa banda mpo eza cope. Donc mpo na nga, bafanatique, eza guerre ya bafanatique, eza guerre ya baartiste te, po Fally aza na respect ya président JB Mpiana ti lelo. La preuve, bana ya président JB, bana papa chéri, baa bafanatique ya Fally, elakisama ntango bafete esalamaka kuna. Ozo comprendre? Donc aza petit na bango, aotikalaka petit na bango. Président JB, ntango aloba par exemple bavitesse ya lokuta, nani ayebisi biloko alobeli yango? Fally. Parce que Fally nyonso azosala, vitesse ya lokuta eza te. So akoti mpena première, ake deuxième, troisième, tuti tokomona ngo na biso. Baartiste ya vitesse ya lokuta toyebi bango, oyo akoya alobi, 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 événement baluka oyo ekopesa fierté même na papa chéri eza te. Donc tolobaki soki atangaki nkombo Fally te, ntango atangaki Dadju na Gims, eza parce que toyebi. Te, baza bon terme te. Papa chéri aza mokonzi ya banado. Yo banado, siko banado aketaka elo Fally boni boyeko. Mais na suka atangaki nkombo na ye. Wana siko récupération, remontada. Apo andimi Fally, alobi andimi baFerre, andimi bahéritier. Voilà, wana siko remontada. Mais siko baosala kaka na contexte wana mpo monake baa bapeti na bango. Zonga na video moko mpo Wera so na osala kala mingi te mpo Papi Boma oyo kande balobaki Fally azobunda ye moko. Baloba Wera, oyebi ke mokolo Wenge ezalaka Wera, mokolo Wenge ezalaka Wera, eza nango basela te. Basela ye abazwa lokumu nyonso balatisa na bango ye, mais mokolo cope Wera. Po même Wenge eyaka komba mosusu. Bazwako mpa ve carré ve mo ablanchis ya bana repasse bilamba boye. Mokolo kope ya Wera, siko mokolo kopa Wenge aleka mpena pa Papi mpo babi omoni Fally fo kotya ye po abunda ye moko. Siko ntango aloba abunda ye moko, atie papa chéri wapi? Atie ye moko wapi? Atie Kofi wapi? Areconnaître ke Fally atombola drapeau ya Congo ya Bandalungwa. Sikoyo soki bato bazwi yango na ndenge papa chéri afinga Fally, eza contradiction totale na maloba mokolo Wenge aloba. Et pourtant baza en bon terme na Wera, baza bon papa chéri, baza binebi mpena baFally te. Peut-être baza na baza en froid. Peut-être baza d'accord te na bapensée, mais baza binebi te. Donc nakolobaka ke. Bato oyo bazozwa bazomikotisa na kati ya bain wana ke papa chéri alobeli Fally, tobeka kozala mwa sport, na mwa sportivité moko boye, tozala mpe na obéissance ya maloba ya mututu. Mututu aza na droit ya koloba, tobanda kotelemelaka baloba bato te. Papa chéri afingi mutu te. Et puis mpo omonaka aza na puissance ya kosakana te, tala passage ndenge eningisi internet, yango wana ekomi basujet du jour. Très bien. Donc mpo na nga, totika Fally aobeta stade na ye, akosala mpe plein. Tokolobela yango. Akosala mpe plein, donc eza mpe fier ya bawera na bajiji. Aidor Bokwala kolo, je pense que biso nyonso toyebi ndenge toapportaka critique na biso na gouvernement na biso par rapport ya te ya na ye. Bon, c'est bon. C'est bon. Par rapport ya apport na bango na etali évolution ya industrie musicale na biso, tomonaka souvent nde tolobaka ke bamusicien baza abandonné, bacomédien baza abandonné, donc par secteur ka ya art nde nini ezala abandonné. Mais koyoka ke gouvernement na biso badeblokaki montant moko boye mpona kosoutenir concert ya Wenge, lelo bato bangi bano interpréter yango na ndenge ya mabe, ke voilà, tala mbongo wana gouvernement ebimi. Comment tu trouves cette réaction, alors que eza événement ya monene, komona Wenge oyo eza mpe patrimoine ya musique na biso bazala réuni mpona offrir bato concert ya bongo? Est ce que yo mpo oza de même avis na bato bakomona ke fallait pas gouvernement abimisa mbongo na makambo wana? Ah, moi je pense que Joves, pour être nazala sincère, si réellement ezalaki mbongo ebimaki, d'abord faut tobosana te, c'était le jour de l'indépendance, ezalaki mokolo ya feti ya mboka na biso oyo ke bamboka ebimaki na baévénement ebele elekaki jour wana. Tomonaki mino ya Lumumba, je pense que badeblokaki mpe quelque somme d'argent et ekoincidaki mpe projet ya Wenge ezalaki en place mpona le jour wana. Alors moi je dirais seulement, nakotoloba bango mpe dernièrement na émission wana, nga namona bato baliaka kutu bambongo makasi ya gouvernement ezalaka bajoueur, mais des fois bakomisaka biso ndenge esengaka tokóma te. Ya beaucoup d'argent ebima mpona bafootballeur na biso. Ebele okamaki bazwa prime ya ba 200, ba 20 000 $, ba 10 000 $, mais bato basalaka honneur na biso, tomonaka baFally, baInnoss'B partout baokende, parce qu'il y a des pays, pour information, eza na bamboka mosusu bareconnaîtraka mboka na biso par rapport à nos artistes. You are from where? From Congo. Oh, Fally Ipupa. Oh, Koffi Olomide. Ce sont nos ambassadeurs. Alors que moi je pense que si réellement le gouvernement misaki mbongo pour un projet, par nga na contre yango te. D'abord, premièrement, c'était la fête de l'indépendance. Et puis deuxièmement, ezalaki événement monene oyo ezalaki événement à unité. Moi je peux dire événement à unité, ce sont des gens oyo bakabwana après 25 ans. Ils ont un peu donné couleur moko boye na culture na biso, kolakisaki tokoswana, tokobebana, mais après des années tokosangana so ensemble, topesa message, parce que réconciliation ya Wenge oyo eza message ya makasi bapesi na culture, na jeunesse. Et parce qu'il y avait des gens oyo lelo babunda mpona bawenge, eza na bato bazoka, bato bakota na mabele mpona makambo ya guerre, bawera na bajibe wana mpo bapolémique. Ngai na basere bafiki na l'époque, fiki na bandimi, azalaki kutu mwana moke. So na bosani, tokenda na sere na nga, namona batuta bato, donc track etuta 10 personnes, tobima fiki nga bafaser oyo ya wera na ya JB, baokata boye, baboma bato. Alors l'image bapesaka na kala wana après séparation na bango, ntango bato wana basangani, eza projet moko boye ya kolouer. Si réellement gouvernement epesaki mbongo mpona kosoutenir projet wana, nga na part na nga, sincèrement, naomona mabe na yango te, mpona kotala bambongo oyo totalaka, bamontant oyo gouvernement ebimisaka, oyo tokokaka ba 1 million de boye mpona boye, nzela moko kaka moke na makapela awa babiso, somme ebimaki wana, oyoka somme 1 million ya dollar mpo babongisa nzela Prince Victoire, oyo 20 000 $. Alors mpona événement monene lokola ya Wenge oyo esangisi bagrand artiste, oyo ezalaki mpona honneur ya culture na biso, et moi je pense que eza vraiment mabe te, surtout ntango baza nano vivant. C'est la façon aussi ya kolakisa bango que vous avez aussi fait beaucoup pour notre pays. C'est la façon aussi ya mboka ezongisela bango bahonneur na bango loko baza nano vivant, ezalaka te bakufi. Po tomonaka ebele wana bave na biso, bagrand prêtre, des fois lelo bakufi na bahonneur, mais bamoni bavivre yango te. Tomona bapapa Wemba, bosaleli obsèque minene, matanga danger, mais lui moko, lui-même de son vivant, amona bahonneur wana te. Alors moi je trouve pas grave soit bisa ata 2 millions de dollars mpona bawenge wana, lokola baza vivant, lokola badefenda drapeau ya Congo partout bazala. Nga namona mabe te, mpo bato bayibaka balare ya bacongo ba 15 milliards de dollars wana, batambola, bazala pas l'aise. Alors ce genre de argent, so eza mpona événement moko boye, oza événement culturel, oyo ezalaki mpe jour ya fête ya indépendance, moi je trouve pas vraiment mabe na kati wana. Voilà, merci beaucoup Aïdor. Nous retenons la date du 30 juillet 2022 à 14h, Robino Mundibu, Papa Chic nous fixe na terrain ya GD. Toya koyoka Kulumba, toya koyoka Tchananu boye, boya koyoka Misu na Misu, boya koyoka Chiffre 9, donc boya. Kosepela na ye na niveau ya terrain jeudi wana. Donc retenez la date du 30 juillet à 14h na terrain jeudi. Mbuta Likasu ngo bakisele moko. Na nga naloba boye: le producteur reconnu et exclusif de l'événement, c'est Amadou Djabi. Donc lelo so balingi bakanga mokolo événement ya Wenge, bakokanga Amadou Djabi, batie bakraka, bake na ye, tomoni ye mpe na TV. Alors loko eleki bien, applaudissons. Ngai naloba boye: mutu tu ntango asalaka événement ya gaillard, ebandi lelo te, ebandi sera baloder bango Afrique esalama, l'État mpe etya quelque chose. Eloko ya bien ekoréunir bana mboka, basepela. Soki gouvernement contribue, elo mabe eza wapi? Et puis esalami na voie légale, eza na place moko te bamentionne ke gouvernement ebimisi mbongo wana. Ekozala yango polémique inutile. Amadou Djabi aza na droit abeta baporte epa basponsor na bato oyo batiaka poids mpo baaider ye. Ba Richard Kabala basalaka baévénement, bamusicien bauti libanda, baye mboka, basengaka baaide partout, bambongo mpe ebimi. Donc nde toza boye, faut toyeba yango. Événement neti ya Wenge bongo, bato bazomona yango mokie parce que bazozwa yango na kikinoiserie, mais so otali mpena na norme, eza événement moko elobisi bato, eza mpena message monene bapasse. Alors soki Amadou akotisaki demande quelque part, 500 000, 300 000, 1 million ebimi ya bino nini? La preuve, bango mo badéclaraki ke mbongo 40 ekokende mpo na soutien ya baFARDC, mpo na bamama na biso baveuve ya bamilitaire. Eza déjà geste ya bien. Bawera na Badolphe na Bablaise na Bajibe bale cachet na bango oyo producteur aproposaki bango. Tout événement oyo ezalaka rentable, bafutaka toujours bato. So bafutaki Bajibe te, bafanatike na bango balinga baya na bagrand discours awa na internet ke producteur wana Amadou Djabi aventurier. Lokola esimbi, bachange discours. Ekomi ke non, mbongo ya leta, mbongo ya leta moko te. Il peut faire recours à tout le monde qu'il veut. Merci beaucoup, Mbuta Likasu. Tolobi baexpérience ya baninga eservaka mpe na yo mpe lelo osala makambo bien. Que penses-tu to baidée to moi commentaire par rapport ya déjà, tu trouves comment marketing to tolobaka, oui, marketing ya événement Fally Ipupa? Est ce que Mbuta Likasu aza na likanisi moko ya koloba pour que to vivre mpena concert moko ya kitoko ya Fally le 29 octobre? Bon, nga likanisi nakopesa eza simple. Nga nasepeli fort ndenge Wenge ebeti le 30 juin et puis Fally obeta le 29 octobre. Pourquoi nasepeli? Stade ebetama kala, ekóma lokola nzungu moko boye eza suspendu kuna, moto akokende te. Et puis surtout bato baya ebele, baya na balangage ke oyo aza mobali akemeka kuna te, ekoma kobangisa bato. Alors ndenge Wenge ebeti le 30 juin, nasepeli fort nde Nzambe moto ainspire bango mpo babalize nzela. Fally eza mbala liboso akobeta stade. Bamusicien nyonso, en commençant par King Kester, mpo moto adévierge stade wana ezalaka King Kester Emeneya. Donc martyr ya stade ezalaka King Kester. Musicien moko atikala kolota yango te. Après bakomba baali na baforeman na 20 mai, un bakasave babeta na ba 20 mai. Un artiste congolais asali 7 ans na poto, aya te, azali mpe na tube te oyo ebouge mboka, parce que abimisaka album na ye moko boye, Succès Fou, eredaka makasi te neti baalbum na ye ereda kala. Mais aside Stade de Martyr, aye abeti yango, bato mpe baye, malgré asala mpena plein te, parce que bato oyo bayaka kofongola nzela bakutanaka na banioka, babilangi, banzete, basende, banini. Abeta Martyr, après Bawera baleki na ye baye badévierge stade wana. Alors tomona Kester, Wera, JB, Kofi, Papa Wemba, Bebe Chanda. Ntango Bebe Chanda abetaka Martyr, bato batelemela ye te. Pourquoi? Ezalaki normal, abeti, bato mpe baye na bango kaka moke, mais abeta Martyr, etikala na banal ke Bebe Chanda abeta Martyr. Siko pourquoi 25 ans après? Bon, 25 ans te, Bebe Chanda abeta yo ba 2002, 2003, 2003, 2004. Bon, voilà. Sikoyo bade nyonso wana eleki wana, pourquoi pas elongi mosusu ya sika eya kobakisama na Martyr mpo na lokumu ya musique ya Congo? Donc mpo na nga, soki ezalaki Wata mdachaki, il faut tosoutenir ye à 100 parce que elongi ya sika eye na challenge wana. Soki ezalaki Ferre, fallait tosoutenir ye à 100% parce que eluga sike ye. Lokola mpe eza Fally, tokosoutenir yango à 100% parce que elongi ya sika moto ye na martyr. Lokola Wenge babeti, eza déjà bato babeta yango, donc babesala na martyr. Po JB abetako deux fois, Wera abetako deux fois, baye kobetako trois ya kokabola biteni biteni. Donc Fally ndenge azobeta martyr le 29 octobre, biso na baanalyse, lokola tolukaka culture ya Congo ebata, tosoutenir ye à 100%. Alors na bongo nalobi très bien, bokanga date ya lelo mpo toya le 30 octobre na tribunal. Fally akosala plein ya kosakana te, po bano baye lelo lelo bamona stade te, oyo bakota concert ya stade te, oyo baa bafanatique ya baFally, baInnoss'B ebele bazozela yango. Donc jour wana ezala événement oyo ke mama amemi mpena 5 bana na ye na banièces na baneveux, baye mpena na car, bakiti, bakoti mpena na baglace, bazolia mpena: "Maman, aujourd'hui on va goûter yalaba, aujourd'hui on va goûter sang, aujourd'hui bakoya tala." Donc kaka osengaka sécurité ezala mpena assuré, sécurité. Donc aoba basécurité ya bagardiennage te, armée baassurer mpena sécurité. Bajaloux oyo bayaka kobotola bato babiloko bazala te jour wana. Bon, wana ezalaka mwa mpasi, mais je pense que bakosala le nécessaire na bango. Surtout namoni société ya sécurité na biso Likonzi Protège, namoni que avec na collaboration na la police, namoni ke bazo neti na makambo ndenge wana Likonzi, c'est bon. Mais nga na kosenga mpenako Fally asolola mpena na bakonzi, bapesa mpena bana mbura, mpo moni bayanke babakaka na bana mbura avant bakita na bakote mosusu. So mwana mbura bukatuka vada tobetana bato bafaux esprit ebala na bana mbura, asenga mpena autorisation bapem mpona bafaux soda, bana mura, la police et puis bagardiennage wana. En tout cas baassurer. Ngai nayebi ke Fally, so batikeli, so baorganiser mpena bien, tokosepela na un autre artiste oyo aye kodémystifier martyr. Après ye, batutu bazwa mpe goût, batia mpe libaya parce que déjà baza na liste. Neti ya Wata mpena tokosoutenir mpo aye susu na makasi moko boye. Après baFally, tokosoutenir. Donc wana nazosouhaiter kaka eleka bien. Le 30 toya voir na tribunal, topesa compte rendu. Tobeta lisolo ya ki tozalaka na mbuta, tobeta lisolo ya ki 54 na K54. Plutôt na niveau ya K54. K54, moi j'ai aimé mundele wana mpena. Donc nayebi te, ezalaki improvisation to azalaki mpena préparé na abina na spectacle? Non, eza bafan kaka baye wana. Siko yo banzoto wana esala bachallenge. Nayebi so niveau mwana mwasi wana abinaki yango. Yo mona bavideo te. Plaisir ne mpena obina yango siko pembeni na Fally et puis akanga bapa. Afete bango mpena. Fally mpena tali mama na ngai ye, kasi bongo nde tolingi ti. Est ce que kuna babini John Spile te, babini lokota mpata busobola odera nini ya Kongo, ozomona? Grand danseur, oyebi te buta tabeta tableau mwa baluki, akangi lokolo tout droit. Mais ti totika baventure phase na nga wana, ti lelo moto na akoka o te. Yo moko osango lelo. Papa, libumu ye gaillard boye. Kasi wana wana ofende libumu sikoyo pene ya original. Te, ya kolata na comprendre. Donc na bidito nde eza boye. Ke 54 wana eza événement ya kosakana te, ya baplayboy oyo mpenza bamonaka na playboy ya Paris. Faut mpenza monana parce que babasketteur bautaka ba États-Unis, barappeur kutu toyaki na de baby da babi azalaki wana, de baby azalaki wana tour. Donc playboy tout, parce que baplayboy eza na baévénement côté bacongolais. Soki babilia bachâteau rouge, banini yaka mpe na baévénement esalama mpona baplayboy. Forme obetaka forme te, koya te wamona mikili ya solo te. Mais wana soki événement ya bawesh, bano babitya bawesh. Donc eza mama d'événement. Donc Fally, deuxième fois déjà yango oyo aparticiper. Moi je peux qu'applaudir. Et puis bamoni ke elekaki kitoko, combine na baartiste mosusu. Donc c'est ça qu'on veut. Même ke 54 oyo ekoya, po eza organisé par babokobe baya ya bo ebele ya babile wana ya Paris. De tour oyo ekoya mpe, soki tomoni so moko abakisami. Esala biso plaisir mpo drapeau ya Congo kaka. Voilà. Tomonaki Dadju, tomonaki baya biso mpe bazalaki. Voilà, merci beaucoup. Aïdor Bokwala, donc on a la même sujet, toi évolué. Na posé une question parce que tu oza passé tant ebele na Afrique du Sud kuna, oza na mwa maîtrise ya makambo ebele eleka kuna. On a vu vidéo moko ya Yandi Mosi menacé na, parce que ye c'est un artiste, faut tolobela ye, menacé na ndeko moko en pleine émission. Mais il y a d'autres langues qui disent que via créer une base. Yo information oyo eza nini vraiment po? Mpona nga nayebi eza base, eya base de voir la vidéo. Omoni vidéo eza réel, eza vrai, na ya montage ebungamaka te. Déjà komona vidéo wana, okomona ke c'est ya vidéo moko, c'est une vidéo eza préparée. Peut-être, je sais pas le message oyo balingaki bapasser. Pour na suka, moi j'avais compris le message. Na suka, moi j'avais compris le message et je ne sais pas pourquoi basali yango bongo. Mpo nayebi Mamu très bien, eyaki na émission basalaki na Mamu, esika bavandaki wana mpe nayebi yango. Place wana bato bayaka te, ezalaka te. Biso nde tosibisa makambo ya bacombattant. Le boss Blanchard azo, nayebi nga bakala ngai ngo ntango Fally yaka tour ya liboso, combattant kufa, combattant falanga concert afali wana. Nga sikoyo moi bato babiso bao toyebi bango bacombattant, babotolo caméra, babotolo sac. Biso na batoma lokofi bavandisa biso na sebwe, bavandisi yo basera bakaida na bana Matonge ekiri mo akaida bala njobu, bayebi yango. Série wana nde combattant ya combattant. Lelo, ah, lelo l'Afrique du Sud, jamais. Maintenant, il voulait se faire. Moi, ce que j'ai compris, ce que j'ai compris, déjà, moi, na vie, un mois, tozalaka sage lorsque toyonga tokome tosala acte moko boye. E nga natali scénario te, namoni le message oyo alingaki kopesa na suka: naliaka mpe mbongo ya Kabila te, nalielanga mbongo ya Kabila te, boye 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 boye. Je ne sais pas qu'est-ce qui lui a poussé à quoi arriver à ce point, quel est le message qu'il voulait transmettre. Lelo toza na posa ya kimia, toza na posa ya paix en fait. Lelo tolingi mpe Afrique du Sud wana ekóma na image moko. Lelo tomona bamisa bakobeta na Afrique du Sud. Werrason ayuti kobeta, bacombattant bapesi Wera elamba ya Bazulu na Cape Town. Bacombattant baleki bacombattant Cape Town na makasi na Afrique du Sud baza te. Moto mo Afrique du Sud acontredire nga te. Na Yani Mosi na Werrason, faut abeta nani? Wera. Na Yandi Mosi na Werrason, faut abeta nani? Tozala no clair. Ce que moi je pas aimé, omoni vi aza artiste. Non, toloba alingaki adémontrer ka juste. Alingaki alakisaka kaka eloko moko boye na motu ya bato, bamona ndenge ke mpona Kabila babeti nga. Auti okende kuna, oza deuxième voyage na ye. Auti oke voyage ya liboso ya opération, abandi kotambola na ba 100 tonnes, andi oke nga amona mwa video mwa botina Yoville. Yoville esika bato bakomate batelemaka na Kelmer. Pourquoi basalaki yango na moment wana te, basala yango na temps oyo? Alors ce n'est pas bien. Image oyo alingi apesa na Afrique du Sud wana, c'est pas l'image oyo Afrique du Sud eza nango lelo. Afrique du Sud ekóma nango mboka mo bafongola maboko pa ya bato nyonso. Les artistes bayaka, babetaka baconcert, bazongaka, bacomédien bakendaka. Nga akendaka masebe, bacomédien bakenda mpe, bazala mpe na Bakabila, bamaubikisi bazala. Toza tovanda, nga avanda na Bruma, nakendaka bango Yoville chaque jour. Nzambe asala. Et puis soki alobi ke nde nayoki ke ye alia mbongo ya Kabila te, mais nga oyo nayebi lupango afandaka, alors vraiment je le dis tout haut, lupango avant asomba na Kasavubu, bapesa ye jeep. Pa Kabila. Pa ya mama Olive ya 50 000 $. Azongisa jeep, azwa mbongo yango, asomba lupango wana oyo avandaka lelo. Donc je me dis, pourquoi venir parler des choses? Mais je sais pas, peut-être je le dis tout haut. Peut-être bien bakatisi bien aussi de confirmer. Donc merci beaucoup. Na conseil na profiter. C'est notre artiste, aza mokolo, azui déjà lisungi na eta azalaki nango na moto asalisi ye. Omoni, tokebaka na flatterie. Eza na bato mosusu baza na miso, batalaka likambo. Ntango osala loko moko boye, aoloba seke elobi mpe mpa na ngai osala boye. Alors faut faire très attention na baacte mosusu tocommettre. Moto asala mwa malamu, mwa reconnaissance wana esalaka malamu, esala mpe moto aosungo na moment oyo aza na kobanga te ke po lobi mpe obalukela ye. Tu n'es pas obligé pour être aimé. Donc moi je pense que ezalaki président actuel, faut ya oboya. Ezalaki président Kale. Ezalaki vidéo moko boye ya malamu te. Et avant na passer mbuta, na profiter kaka jofesa, napesa mpe message mpona le 25 et le 29 ya Fally Ipupa. Naosenga eloko moko boye, mbuta peut-être soulever yango te, mais nalimi na marteler yango, c'est important. Omoni na bafanatique nyonso oyo balingaka Fally Ipupa, les gens bana mposa Fally atonisa stade wana, s'il vous plaît, bolongola discours oyo ke Fally olinga beta Martyr pour prouver na bave na ya Wenge. Mutu auti koloba awa, bawera babetaka Martyr wana, série bazalaka na basuccès na bango, baJB Mpiana, c'était leur époque. Na temps wana, Wera so auti Poto, aye na aéroport, Kingasani plein. Njili plein lelo ekosalamaka lisusu te. Mutu moko te okeyamba so Wera to JB na aéroport, batondisa embouteillage. C'était leur époque et na mo eza époque ya Fally Ipupa. Trois fois Fally abeta Martyr oyo, non pour prouver à ses vieux, abeta Martyr oyo mpo akomama. Nalobaka na émission eleki ya motu moko acontredise nga: papa, Congo tokontaka bamusicien bongo, Bercy, Olympia, Zénith, bamartyr, c'est ça. Livre d'or, faut komama ezalaka bongo. Alors Fally aoremplir kaka bachallenge oyo batikela. Alors soki obi totiango ke concert ya défi, ezorisquer esusciter haine na bafans ya bamusicien mosusu baya mpona basalaki musicien na biso a échoué. Tolongola campagne ya comparaison wana, tozala campagne ya bonne chance. C'est notre artiste. Soki aréussir kobeta concert le 29 wana bien, crois-moi, ça va motiver à Héritier, à Ferre Gola, à Bina Filé, moto to alingi aoser. Mais soki Fally a raté yango, ekobangisa bandeko wana nyonso batika na nsima. Alors topesa ye chance akoka kogagner concert oyo ya le 29 octobre mpona courage na ye mpe lobi Héritier alanda, lobi Ferre aganda. Donc moi je dis c'est ma bonne chance na bafanatique ya Fally. Botika tosala effort ma ya concert ya correction, concert ya boyeboye, non, c'est méchant en fait. Wana totika campagne wana, wana raison. Fanatique okogérer yango te. Bon, oui, mbuta likasu, tosisa émission na biso. Sipo nabi lisolo moko ezobetama na réseaux sociaux, supposons que eza ya solo. Nabi supposons parce que tomoni place ye moko asali, alobi yango boye na monoko te. Joël Tatou, consultation 10 minutes, 200 euros. Consultation nini? Ya vie spirituelle. Donc consultation na pasteur, ofuti 200 euros, 10 minutes. Nga na répondre na nga. Temenga la numéro te, en tout cas. Non, nayebi ke eza base internet, mais crois moi, nga na Afrique du Sud, je pense bos basaka zo, nayebi nakotanga babushiri babeli na baAfrique du Sud. Faut baconsulte motu, faut futa l'art na Afrique du Sud. Batama mbongo eza affiche. Non, eza, non, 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 c'est méchant, c'est méchant. Yango de pour preuve, aza so na Afrique du Sud te, akima mboka. Sikoyo bandeko na biso bazolanda, bazocopier oyo bazomona ba Bazimbabwe wana, Banigeria wana. Ce n'est pas bien. Vous avez reçu gratuit, faut donner gratuit. Nabona oki eza mama Nzambe naki na badétail ebele. Na comprendre eloko moko: babola bakokota lola te. Soki mpena bakokenda biso boye, na comprendre mpenake bato bazanga bakokota lola te. Yango moni baeglise ya lelo ekomi cher boye. Mbuta, donc je vais, si c'est vrai, nga na wana na l'homme de Dieu, c'est méchant. Permettre nga loba na tese mo wana, c'est méchant parce que totala donc conjoncture ya moko toza na yango. Mutu ana 45 ans. Poto, ah, te. Pardon? Babe eza poto, il paraît. Mais même na poto, même qui s'est copié makambo balibanda basalaka, tomona papa baporte ya libanda. Soki ezala faux, soki eza vrai, ezali motema mabe. Ata ezalaki 200 balles. Joves. Ça, c'est blessant na limite. Na limite ya kosala ngo. Donc s'il vous plaît, yango moni à part na oye mpe tomona mpe na baeglise, Joves, lelo babonza, lelo komi kogêner de pasteur. Bolongola biloko wana, mabonza wana ke obetela yango se te. Bato baza na balare te, dimanche bakoya so église te, c'est méchant. Nzambe azalaka gratuit, apesa gratuit, topesa mpe gratuit. En tout cas, Moutalika, terminons cette émission avec 2 millions de vues ya Mbutalikasu, 2 millions de vues ya 2 millions de vues ya naotanga ndenge pozwa micro en fait. Donc naotanga yo. Attention, position de tir ekomela ba 4 millions. 2 millions de vues, Gombe na Gombe, s'il vous plaît, 2 millions de vues, Gombe na Gombe sans clip. Ah ouais. Pamba. Ah ouais. Héritier Watanabe, en tout cas, azo mérité quand même maboko. Azo mérité quand même maboko. Et puis il faut préciser, il faut préciser, eza na banzembo mosusu esali 2 millions de vues, eza mpe na clip, mais oleki mpena na oye na lingwala, ebetaka te. Oke na boîte, ekobeta te. Oke na bar, ebetaka te. Mais oye na YouTube, 2 millions de vues. Mais Héritier asali 2 millions de vues na YouTube, nzembo mpe ebetaka, eza mpe na succès. Donc 2 millions ya solo. Tube de l'année wana album na ngai. En tout cas. Wana album. Félicitations à Héritier Watanabe. Moi, je suis fier de vous. Et puis je le dis tout haut, jusqu'à présent, l'album Rumba qui contrôle la musique congolaise en ce moment, c'est Mi-Ange, Mi-Démon. Ah oui. Franchement Wata, félicitations. Ngai mpo na ngai na basisi oconsommer Gombe na Non, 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 en tout cas, donc totikela yango. Agele na mpe clip nango evaa nano. Nga sikoyo mokolo naosepela na Roi Manitou. En tout cas. Aïe, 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 non. Wata akendeki loin. Wana album na ngai, album na ngai biso, mais Keri kuta aloba na ngai, buta ayokaka kaka badisques na bar ne wana ezalaka na coin mpona kokota mpa na ye. Lelo badipropose kutu Wata, soki akolanda émission par hasard, soki akosala clip, aclipe Roi Manitou wana tinaki bongo. Eka mpona Gombe na Gombe, azela nano ekoma na 3 millions exercice po to biso moko tosala baclip na biso na imagination mpona Gombe na Gombe. En tout cas Wata, félicitation. Mpo na nga, en tout cas emérité façon Gombe na Gombe ezobeta, ezomérite etalama ndenge wana, ata eza nango na clip te. Donc asali réussite, hein? Voilà. Barésultat yango wana nous ya sommes, succès. Nous sommes à la fin. Ouais, bon, Papi Gimbi, Man Power Gimbi, Man Power LLC en direct de Portland, na mama Clarisse Ngimbi, napesi bino ya trop merci nde bolandi biso, hein. Donc Robert Mukoka, le boss 277, bientôt asayo Clarisse Tanga Boyembi, motema Guilain Ntiembe, en tout olandi biso, merci à trop, landaka biso boye. Nabosani te ya Claude Tembe en direct de la Louvière, alandi biso, esalinga bien. Boss Tangi Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ba Fefe Fanzu. Nabosani te Gary Iwele GI, ya Gilles Maswa, grand prêtre. En tout cas, merci de bolandi biso. Voilà, merci beaucoup Moutalikassou, merci Aïdor, vous avez... Merci beaucoup, cette spéciale comme ça à Madame Jeannette Malangi, elle nous suit, Maman Jeannette Malangi. Jeannette Malangi, elle nous suit. Et puis, na sengi na ba Congolais, bokende kaka kos'abonner na Kelo de Artiste, Kelo de Artiste, na Facebook, na Instagram, Kelo de Artiste. Obetika Kelo de Artiste en États-Unis, vraiment ça la fierté na biso ba Congolais, my brother Kelo de Artiste. We are so proud of you. Donc, ça sera toujours la fierté na biso ba Congolais. Et puis, ça spéciale, spéciale comme ça, pardon, au boss Blanchard Azona, le boss Blanchard Azona. Bon séjour na kati ya Kinshasa, nayebi toza no na kati ya Kinshasa, vraiment mikolo oyo. So bengo zinga te kopana za mwa busy nana le patron Blanchard Azona. Donc c'est ça d'autres balinga nga, je vous aime beaucoup donc. Yeah. Merci David Wantessa, merci Paoze Sayo pour le montage, Gilles Zolandonga, cameraman l'équipe cameraman tout na succès. Merci mpe na bino mpona ntango opesaki biso. Merci na Flat Hotel Tenazia, esika oyo tozali. Boya kopasser bavacances na bino awa, bachambre eza ya bien, basuite ya bien et confort, salle de fête ya kitoko mpona bamariage na bino, et puis restaurant ya kitoko, buffet eza nango, masanga bakoteka na prix normal. En tout cas boya kopasaka bamoment na bino awa. Merci, tomonani prochainement, bye.